la biso e. Topesi nzambe merci toza debu. De janvier kino décembre. To simbi na makolo ya nzambe likolo msika mingi. Yebisa nzambe na ndima kite. Par rapport na makambo na moni na nzela. Na ndima kite. Menzambo ndimi singa na makasi. Nzamba ndimi singa na makasi. Na pesio merci. Na tiki suite ya mikolo na maboko na yo. Na tiki 2022 pona ngai na maboko na yo. Ete na kotambola ainsi dit l'Éternel. Soki opesi nga loboko. Tolobi amen na bakri ya jubile. Ok. Tokozwa ba Bible na biso. Tozotanga liloba na Nzambe. Na mukana Ecclésiaste 12. Ecclésiaste 12. Verset 14 kino na 16. Lokola eza mukuse ba version mususu ekotanga pe. Ecclésiaste 12. Verset 14. Jusqu'à 16. Lui segwa elobi boy. Du reste mon fils, tire instruction de ces choses. On ne finirait pas si l'on voulait faire un grand nombre de livres. Et beaucoup d'études est une fatigue pour le corps. Écoutons la fin du discours. Crains Dieu et observe ses commandements. C'est là ce que doit faire tout homme. Car Dieu amènera toute œuvre en jugement au sujet de tout ce qui est caché, soit bien, soit mal. Parole du Seigneur. Amen. Português. Porque Deus há de trazer o juízo de toda obra e que tudo o que está encoberto, quer seja bom, quer seja mau. Catorze e seis. Eu bandana 12, Rascon. 12. De resto. Demais, disso, filho meu, atenta, não há limite para fazer o livro e o muito estudar, infando e de carne. De tudo o que se tem ouvido, o fim e tema, e teme a Deus e guarda os seus mandamentos. Porque este é o dever de todo homem. Porque Deus há de trazer o juízo, toda a obra e até tudo o que está encoberto. Quer seja bom, quer seja mau. A palavra de Deus. Amém. Lingala. Lingala. Mote, moussakoli, motei. Après Banzembo, Nzembo. Autre livre qui est à Somme et Zani. Somme et Zani. Wapi en Banzembo. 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 Mosakoli Nzembo. Batoli. On dirait. Hein? Toke, Lingala, Toke. Banda ten zambe ako sambisa misala nyonso misala nyonso 12 yo banda 12 lingala portugais yo banda na 12 mwana na ngai kome kate kobakisa maloba mingi pamba te mosala ya koko ya kokoma ba buku esila kite Peko yeko la mingi elembisaka nzoto. Sima ya makambo nyonso wana maloba na suka yango. Maloba ya suka yango oyo. Banga kanzambe peto saka mibeko na nye. Yango nde ezali na tina po na moto nyonso. 14 pambate nzambe akosambisa misala nyonso ata oyo ya
kobombana ezala ya malamu to ya mabe. Tobeti maboko pona liloba na Nzambe. Tofandi. Wana ezali fin de l'année. Nzamba pamboli biso abateli biso kino na décembre. Era kisi ete nzamba kosunga biso kino tokoleka. Pe toleki deja. Me bazo pesa toli. Batangi na lingala na français, na portugais mutu na mutu ayeki. Alobi na nyonso na kokoloba. O natanga mingi. Pona bonga yeza yango te. Na yeba mingi. Eza problème te. Me toli nga na kopesa yo. Banga Nzambe. To sa ye. Yango ne mutu nyonso na sena moya kokosala. Po Nzambe sengeli to banga ye. Po mkolo ezali. Ako bimisa misala na biso nyonso. Eza la mabe, eza la malamu. Yango msomi 50, 20, 21 lobi. Ofande la kikombo ya mwana ya mama na yo. Yo bana okanyisa nga na mboni yote. Okanyisa na za mnyinga na yo. Mkolo ezali na ko reprendre yo. Na ko sangisa misala na yo nyonso, maloba nyonso. Na tia yango esika moko na presente yo yango. Ndoko banga ngayo. Ndoko kamwa ngayi. Ya solo grand thème na biso ya ne ezali. La gloire de Dieu. Ezali kozala attaché na makolo ya Yesu. Batali si biso makambo ebele, faveur, grâce, préoccupation. Batali si biso eza devoir ya moto. Soki eza devoir ya moto, pona nini moto a se préoccupé? C'est un devoir de l'homme. Pour qui homme pour assimiler transformation. Transformation. Balobi ezali puissance. Ce qui au lati bonzambe. Au revêtir puissance. Puissance wana. Yangonde otambu isayo. Yangonde eko faire flotter yo. Naza modi. Mais puissance oyo eko lata ngai. Et tu commis à mon sous. Et que l'on a une couverture. Botoutou. Malédiction. Béchec. Babiloko et l'Elisaka. Ceux qui ont recevé Christ, le Seigneur, Seigneur peut sauver. Malédiction et Colongwa. Couverture, Wana et Mabe et Colongwa. Nous allons couvrir yo. Na Saint-Esprit. Na puissance. Sens y a très haut. Pour du moins alto. Okozala lisusu te oyo zalaka. Balobi eza devoir ya mutu. Nzambe loko ye kuvrir ngai. Tozoya na mutu moko na nzela. Alobi ye mwana moko. Onyonso ya ye eza ki bloke. Tangu to longwe kaka mkolo ya kuvertir, mkolo ya jibile. Balobi batu nyonso bakangaba mbongo na ye. Batu bango moko bazo benga ye. Voyage na yo oyo ezaki projet bambula na bambula ko kaka yango te awa komi ko somba biloko na ye po akende alobi nyonso depuis mkolo ya jubile ya couverture mutu a comprendre eza na eloko ekouvra ngai soki oza couvert na eloko ezali Saint Esprit te mutu moko te akomona yo biso bato osalaka misala na domaine ya deliverance okoyoka mo Mbali ali ngangai te. Mbali ngangai ya kolia kwa pesa na ye. A pesa kwa yongona ye visa kapo yomo kwa peo liyaka. Me poazwa yo swen. Tolo wete eza ye te. Iyo nde uzana problem. Ya yana yo abala. O abala nanute. Biso nyonso tozaka kwa nandako. Apar ngai nde nazwa mbali ye pe abala ngangai te. Ela kisi kuvertir wana. Ata soki mbali azwi yo. Lipata oye.
lelisaka wana. Eza obligé o lelisa yo. É obrigado. E landaka. Sempre acompanha. Biso ba to travailler na domaine wana. Trabalhamos naquele domaine. Il faut koye ba nini yango e couvrir ngai. Qui savait o que qui me couvrir. Ngana ko loba yo zandoki. Eu posso dizer que c'est bruxa ou bruxa. Ah, o que ma pété. Não vai fugir. Yo, mukolono yebisa inga ozandoki. Na quel dia osetia milito ejo. Ah, o que ma pété. Tambe nou va fugir. Bino ba miyibi boya. Vocês ladrões. Bino boyo ka vendredi. Mukolonino. Vendredi. Nzamba lo bi service ezam moko. Deus disse que há um só serviço. Ya ba miyibi. Muyibi moko te ako flote. Mukolon moko te muyibi ako yoko longa na vi. Não dia que um ba pesa ye combo jamais. Já o nome jamais. Nzamba lobi eza muyibi te oyako yebisanga te ngai nde dimi na zwaka te eza te na zwaka muyibi na ngai eza soki mobali na ngai tini ya pesa ya mbongo ba mili kwanza etika balobi te wana te mwasi nini alela mbongo ya mobali na yete yango te nawe muyibi na ndenge ya vrai ke dise agatunisi numa manera verdade. Malobi preve ya muyibi. Aprova. Pongo tuna pona nini mtu tele alonga kate. Porque que uma pessoa. Ba pensi réponse. Alonga kate po za muyibi. Elle não veste porque é ladrão. Balobi muyibi ya vrai oyo bazo benga. Que dise ladrão. Mais yo soki o te yo lobi ba miyibi boya. Mas se você prega dizendo que vende todos os ladrões. Il faut changer ba forme. Você tem que trocar. Te muyibi tozo loba za muyibi te lokola muyibi te. Mukolo yango balobi muyibi ya vrai. Aquele de falar ladrão. Oya yebete na zalaka muyibi. Quem sabe que eu sou. Ye wana bazo benga yo tango kozela. Bino boyo ka kite o majora yo pesa munduki miso ya kokanga. Você não vê. Balobi te balolenga wana te. Mundu Munduki, soki ozana munduki. Se você toma pistola. Inde batu bazota. Quer dizer, dois, as pessoas. Nazara mobomie. Eu sou matador. Naza assassin. Eu sou assassino. Naza soldat. Eu sou soldat. Na depose na ngai. Eu vou lá e pá. Na misu makasi. Inde. Oye o depose bango wana. É aqui se for ozana na eloko ezo kuvrir yo. Polo ba nani azana munduki aí na ngai. Pa dizendo, quer que tem pistola pa trazer. Soki ba kuvrir yo na eloko msusu. Na baninga baza couvert déjà. Outras pessoas já que estão couvert. Na yo mokozo benga bango za couvert. E você babo que estão ali. Olemba bango. Vale descansar. Olemba bango. Você vai se cansar. Eza bongo. Ba obima na minduki na bango. Bom sair com suas armas. Na zara ki na ngo wana. É o dia mesmo. Mukolona tango balobinde kwa sagesse wana. E naquele dia quando falaram. Na jibile eza na nini? Minute. Atindi muto. Mando alguém. Az alobi aza na ngo biloko nyonso balobi wana. Zana ngo awo na page sana eu tenho biloko balobi ba senegalais wana soye ba nigeria soye ba azana ngo ele tem aya kotika ele pode na bitia ya kotika te azonga na ngo mama disse não ake no kozwa mususu le susu ele tem que tirar mais il faut kozwa la couvert na eloko moko c'est que c'est couvert ou uma coisa oh amen église amen. Il faut que vous allez couvrir na Saint-Esprit. Vous savez que c'est couvert avec le Saint-Esprit. Pour découvrir, au long de la moutou, il y a zéro zipam. Oh, il n'y a pas de tira, à bien que ça t'a couvert. Il faut moutou, il y a un devoir, il y a moutou, il y a nini zipay. Il disait, est un devoir de l'homme, il savait au qu'est qu'il couvrit. Sous thème, la vie, il y a l'élo. Sous thème, il y a l'hoche. Il y a l'hoche, la conclusion. Et la conclusion. Balobi. O te preocupé pour la transformation na yo. Kolongwa na eloko ezipa yo. Qui no Saint-Esprit azipa yo. Soki azipi yo. O la ti puissance. Bongo komi mwana na Nzambe. Oya bota ami na puissance wana te. Na mai te. Na makila te. Eh, Bible lobi bongo. Na Jean 1:12. João 1:12. O koma mwana na Nzambe. Oya bota ami na makilate. Na o aquele que foi nascido. Na nzoto pete. Também na o ka na. Transformação yango wana. Soki mobimba na yo ezali makila. Sa to integridade sangue. Mobimba na yo ezali nzoto. Sa so integridade. Biloko ya tata na yo nyonso ezali. Todas as coisas do seu. Ya libota nyonso ezali. Sua família. Wana yango nde eza convertir. Aquilo que é a cobertor. Convertir wana. Cobertor. Yango nde osala makasi. É aquele que
Oza la transformer na Saint-Esprit. Ata bango balelaka. Ata ba génération nyonso bazalaka okunda ya kokunda. Mais yo ça la effort. Oza la transformer. Na puissance mosusu. Ata ba bengi oza ndoki. Eh mwana oyo tozo kokayete. Eh besoin nzambe yango wana. Soko za transformer. Si vous êtes transformé. Na puissance ya Saint-Esprit. Mais le pouvoir du Spirit du Saint. Ba olemba yo. Vont dire ça. Ba olemba yo. Vont dire ça. Yango balobi. Pona nini matea oyo nyonso. Bazo balobi eza conclusion oyo bazo pesa lelo. Pombula esili. Eza conclusion ya nyonso zimbula mobile. Kozala attaché na makolo ya Yesu. Na trouver faveur et paix na ye. Ozui ba teme bele na ba jubilé na ba montagne. Ozui ba sou teme bele. Balobi conclusion ya Nzambe ezali o te préoccupé na eta na yo pose la transformer ya on est conclusion message yango wana la conclusion par définition c'est la terminaison d'une affaire virgule d'une délibération. C'est la terminaison d'une affaire, d'une délibération. Et la qui c'est au sou qui a. Likamboya biso tango to saliboye to saliboye to saliboye. Yango to sou qui a. Pona nzambe na nyonso atei. Yo muto okene ko baskile ba téléphone na yo. Yo muto okene ko baskile kaye na yo. Yo okene ko baskile mutu na yo. Koyeba nini ba te imbula mobimba. Você procurando o que que pregou? Pona nzambe. Para Deus. Nyonso ya te iyo. Tudo aquilo que te pegou. Besoin na eu zala transformer. A sua vontade ou desejo vai se transformar. Kolongo na makila o eleli saka yo. Saindo do sangue que te faz chorar. Kino na makila o ya Yesu Cristo e somba biso. Sangue de Jesus que nos. Balobi yango ne conclusion ya nyonso to zimbula mobimba. Era que se nzamba suki wana. Posa na ngai nzambe. Posa la transformer gati. Suki makila wana biso nyoso to longate. Biso nyoso to bongate. Probleme ezate. Menga nzambe. Na lingi o changer de makila wana. Yango batu na kina montagne. Yango elongi okozala ya mama na yote. Yango elongi okozala ya batia na yote. Ngai na zana mwana mususu. Ya mibale. Misa pilokola mama leki na ye petite sœur na ngai mama leki motombo kiwana oko ndi mate ya makolo mama leki na ye mobimba ya maboko mama leki na ye mobimba soko change makila yango misa pi ko change et l'on y a changé. Oh, ce qui est au monde, tata na ye mobim. Hein? Bato ba yebi tata na ye. Mobim ba tata na ye. Na mutu. Na suki. Mobim ba tata na ye. Soi papa na ye a nyoko ama. Soi a longwe na makila wana elongi o longwa. Hein? Elongo ba zolo ba elongwa. O longwa na fami. Elongi elongwa yo. Osunga lisusu te kati biloko eleli sakawana soi papa kufa ina 40 ngai na kufa na 40 ante eloko ango yango wana oh amen eglise melongi ya papa punza mba memayo na libota wana ozana shwate efor yo kosala eza ya makila kolongo na makila o eleli saka kino na makila o epesaka nguya
virgule d'une délibération. Et là, qui se le cambo et tokati yango, selon Zambé, na kati bo, yana sili si wana. Na délibéré selon nga Nzambe. Pour na sunga batu, il faut batu bazala transformé. Pour mouyibi, latana yo. Tomona ki exemple ba oto zaki na montagne, échantillon. Échantillon. Nanzoto latina yo. Loboko polele. Singa na loboko. Mukolo moko te okolonga na vie. Ela kisi mutu alongwa. Na babiloko oyo. Ngai penza gindumba ya papa na ngai. Ya mama na ngai. Biso famille nyonso toza bongo. Babiloko wana. Il faut mutu azala transformer na yango. Otikala na eta wana te. Soki bango balela. So yu bango bakunda bango. Me yote, nini yangwe kwa sunga yu? Boyo kwa yu bamususu, pasta nyonsu ya masanga ya libala kuna. Eloko kwa sunga yu Nzambe. Makila moko teke langayi. Yangayi masanga yu kokita. Kende yu moko kwa zwa. Te, yu muto cha yango. Zwa yango. Pesa ngayi. Bo mwona batundenye bako bala. Amen, Église. Besoin Nzambe yango wana. Vous êtes obligé, selon Nzambe, terminaison yango wana. Eh, major? Terminaison ya Nzambe. Na yebe ete mutu nyonso ya yo ki loba na Nzambe. Vous allez transformer na makila mususu. E la kisi nga Nzambe na suki wana. Soki mutu atikali na makila na ye. Yalibota na ye po alingi yango mingi. Etali yo. Ce qui termine, loko esuki sak. Conclusion, ce qui termine. Et qui se pone en Nzambe. Eh, lolenge ko sunga peniel. Eza ko pesa ye mbongo après chaque 3 mois. Na ko pesa na moto ya zanango. Et qui se na ce qui termine. Pona peniel nga Nzambe. Na sili saki déjà. Na yé saki déjà. Lolenge ya ko sunga ye. Ce qui peniel ko kené na mbongo ya mke. Si ou peniel ko kené Yo, kuto kenaki. Hein? Fala, fala, fala. Eu tava no monte, mas não foi gostado. Ave ngana suka kiwana. Eu termino aqui. Azai na montanha. Mena kena ozwa mbongo te. Yebisa ye na kena ozwa mbongo te. Wapi yango yena? Wapi yango yana ngo? Vou dar hoje? Não. Na suki wana. Eu terminei. Se que termine. Nazana e logo você é supo na peniel te. Awa na yebe te peniel a changé. Bato e colia passe e sili. Colata e passe e sili. Kindumba e você la pom mutu na mutu. Azui mbongo e pa Nzambe na ye. Oh. Makambo e o condane de sua família exate. Conclusão se se que termine. Na suki wana. Na peniel nazana e su na formele mususu te. Mais grâce aux yeux mbongo, nazali na montagne mais nazali mbongo te. Ce qui termine, virgule. Et qui résume un discours. Qui résume un discours. Virgule, un récit. Qui disait virgule. Et là, qui se n'a résumé, n'a nionso. Qui disait, elle faisait un résumé en tout. Bref, bref, fin, là, yango. Qui disait au final. Ezali yango nde nazo pesa. Ela kisi nga Nzambe nazali suna eloko ya kosala te pona peniel, par exemple. Pona batu nyonso balandi mateya ane mobimba. Eloko na lansaki na terrain yango wana. Nazali susu te na eloko ya kopesa. Me lelo nazo pesa nde conclusion. Nazo pesa résumé. Ya mateya nyonso. Oyo na pesi mbula mobimba nga Nzambe. Naite. Oyo nyonso yo kaka na église na yo. Oyo nyonso yo te yaki wana.
Oyo nyonso esika nyonso oyokelaki yango na télévision na téléphone. Yango nde résumé discours. Yango discours oyo nzamba pesi mbula mobimba. Conclusion na yango eza lelo. Oyo nyonso tokosala kino na fin ya le 31 décembre. Ezali entretien. Manutention. Eza na âge. Moto soki aza na zemi. Il faut olesa mwana na nzela ya cordon na placenta. Soki oliaki bien. Okobota mwana ya kitoko. Ya santé kitoko. Soki oliaki bien te. Yo moto koyeba. Age oyo. Ya kopesa bana miliki. Ya kopesa mantega ezanga bino te. Ya kolesa malamu. Bolesa bana biloko ya kokauka te. Na domaine médical. Zéro à trois ans. Il faut kolesa mwana malamu. Ata soki na 4-5 ans kolia malamu te. Mais 0 à 3 ans. Intelligence. Capacité intellectuelle. Et se forme à partir de 0 à 3 ans. Bozana mantega. Bozana ovu. Bozana miliki. Bozo lesa bango fufwa masango. Bozo pesa bango avocat. Bozo pesa bango chat. Bozo lesa bana malamu. Soki akokisi 3 ans. Soki oza goyogo ya mama. Ne bana pesa biloko ya kokauka oyo bo pesa ka wana. Mantega ezalaka cher te awa na Angola. Mantega ki na mwekai. Wana yango. Bana oyo bazana besoin kokola kolia malamu bakola. Biso ba oyo tolingi tokufa deja. Eloko tozo sala eza entretien. Eza te poto kola lisusu. Pour toi entretenir les autres. Pour ba cellule à partir de 40 ans. À partir de 40 ans. Nous autres, nous avons un peu de caillé. Au moins, je me suis ça. Ah, joye, bisou. Ce qui est collé à tes nakomela. Soki nzambe te, nzoto bona misisa. Libumu misisa misisa. Ezali po nzoto baselile lembi. Nini ko maintenir yango? Eza entretien. Oh, amen église. Biso tozo sala entretien. Ata na tietile. Soki na sali 20 jours na l'été. Boko kuta ngayo na komi soki pendenge nini. Ela kisi eza entretien tozo sala. Na oyo tolia deja. Tozo continue ko bongisa ko suko. Voilà. À partir de... Très bien. Mutu nyonso akokisi 40 ans. Na état physiologique. Normal. Ye wana babengaka mubange 40 ans déjà. Vieillesse ezali à partir de 40 ans. Avelis commence à 40 ans. Soki okokisi 40 ans. Basta completa. Ba ye ba yote. Ye ba yote okomi mobange. Amen église. Amen. Niko okokisi yango. Eti ali yo combien? Koto bengo mobange après une année, après deux ans. Mande foza nango déjà oza mobange. Oh. Oh, amen église. Batuna yo agité. Yo moko yeba yango na mutu. A partir ya 40 ans. Yo ko lobate mama nde aza mubange. Oh, mama uzo mona te azo lité. Azo entretenir. Aza mubange yo moko yebi. Mais yo. Sala makasi. 40 ans, déjà, au combien à niveau ya maman. Et le coco sala, ezali ya ko entretenir. Oyo ba yebisi biso après message, oyo tozui. Et le coco etikali ez entretien. Kino le 31. Oba na ko sukola. Bozo entretien. Kolesa, ko sukola, ko pakola mafuta.
ya nzoto lisusu te ndenge nini biloko nazwi mbula mobimba nabandi kosala baranvoi na yango nabandi kotafu na yango lisusu lokola ntaba kino le 31 balobaki na nga histoire na ngai eza boye babiloko wana ifo kotafu na yango ifo kosala ranvoi na yango balobaki naza na bana mapasi nzambe mbula yango esili balobaki masanga bazongisi nga deja nzambe mbula esili balobaki na ngai balobaki na ngai balobaki na ngai eza periode ya entretien kino le 31 yo moto ozwi grâce ya koyoka mateya lelo eza entretien na matiti il faut otambola na matiti il faut otambola na matiti mikolo oyo nga naza na bakodi kona bakodi ndenge nazaka komona nga boye te naza na bakodi yanga moko apart ya yo naza na bakode par jour oyo mana osala boye ngai nalamuka sanke nasala eloko batindaki nga nakosolola na yo koto oyo naza na kati ya kodi awa bayebisi nga nateka balimeti na ngai bino nyonso bokosomba yango foshfor kosabuneti bande kosabuneti box nani ayebi yango sabuneti balobi box kombo na yango nani ayebi yango bino mpe ba mama Eza, nazwi déjà client nzambe ya likolo. Mama ezali. Wapi? Mana box ezalaka. Nzambe yebisa nga 750. Eza combien? Nzambe yebisa nga na pongi. Alobi bakomi yango deuxième jour. Bolanda nga yao. Nzambe kosaka. Nzamba yebisaki ngai après koyebisa bino savon box balobi ezalaka ezalaka te ezalaka na butu aye lisusu ayebisi ngai akomi yango eza kokoma box blue alobi eza 750 ayebisi ngai eza 750 kwanza ya munene bobetela nzambe oyo maboko apesi nga negosio bongo yo somba yango te yo te asomba te oyo oyebi nini atie na kati soki osukoli eza entretien te mana bamonaka yango facilement eza nde te ezana na tuna ye nano ezalaka wapi epaba weste ye nabengaki mano ake epaba weste amoni yango te na 30 papa nanosa kaza lelo dimanche tokokende parke alemba doje papa oza na mutuka par calé hein na Naomi na na oké na oluké la ngai wana bozu maboko bongumbi bomoni ndenge bozala hein man merci man mana Teresa lobi ya oké na San Paulo lobi eza mukolo ya nini yanini asteril wana bongi bilamba ekoki yo sikoyo ozokime soki nzambe asungi ngai mana Teresa alobi mana oluka yango mpe merci mama keti nanosa kazi merci mama kodi kubapesaki yo yango sujet ya entretien na yo esi kozolanda message baloba na nga boye bane okodiki oyo eza na foshfor wana nakokofongola yango te boza bandoki nakoyebisa bino te
Awoyebi sabino te. Kodi ya mnenye. Musala ya mnenye. Na interpretation na yango. Kasi ba yebi sabino to sima kanzungu ya 555. Sote to simi to ziki to sala nganine. Ifoeza la elibaya. Fosforeza libaya te. Tango yoko zanga yango. Oye za kodifiye. Oh. Ezanzete. Ezanzete. Sale la nyonso me moko na yo. Você usa tudo mais. Sile sayaka sile na note na sombi msusu. Ainda não acabou você comprar. Wana tango zo pesa nzambe na simbi nzete. Oh, amen église. Mais quand tu veux dans la quartier Zanga, y a un Européen sans bon et belé. Mais yo peut tango zo simba kasi obongi yo. Soyi masumu eza msika na yo. Balobi o esili si discours résumé bref na yango. Ezali transformation. Awa na Ecclésiaste. Eza Salomon. Salomon alobi. Salomon di. À part Koluka. Além de procurar. Qu'enseigner batu. Ensinar aos homens. Qu'examiner mokili mobimba vie ndeni mutu akozala balobi mutu ya mayela se forsa lisusu koluka maloba oye sepelisaka ndeni mutu akoyi kotambola na droitir ba parole oyo ezali ya verite ba parole ya batu ya bwanya ezali lokola nzube soki mutu ya mayele azo pesa yo liloba Ao peso toli. Ezala galo kola nzube. Yepi ayebi kolobate. Mama na biso ayebi kolobate. Soki ayebi se soki ozwi zemi. Oko bela kwa shorkol. Mama ayebi kolobate azo la kela ngai. Mama azo la kela te. Azo yebi sayo li kambo ya vre. Soki penye la yebi kodi kona yete. Soki mama lobi. Oko tika na ndengoza. Balobi, ba paroli ya ba sages ala kalokola nzube chubaka. Me yangonde salaka mutu. Yangonde awa Salomo alobi. Kotanga ebele. Ngai Salomo mutu ya mayele. Eloko na komprandre. Kotanga ebele. Eza kolembisa nzoto. Mikolo nyonso oko magakaka oko lemba ezana tina te me ezana eloko oyo ngana yebi di reste mon fils na nyonso mwana nanga zwa instruction toli oyo nazo pesa yo na makambo oyo nyonso oyo ozwi toko sili sate soki tolobi mikolo nyonso tokendaka toloba Olingi olonga na vi. Ifo na tanga. Ifo na teka. Ifo na bala. Ifo na somba. Balobite. Na diskuru makamu nyonso yoki na vi ya tolie. Ya mateya. Ekutan la fin di diskuru. Ola. Ekutan la fin di diskuru. Yoka oyo nyonso yoki mbula mobimba. Ola. Osa oki bose obi uto. Yoka suka na yango. Ola. Osa. Kren Dieu. Ola. Tema Deus. Banga nzambe. Tema Deus. Observe ses commandements. Ola. Medita. Ela kiso koko tanga soki obangi nzambe te osali msala ya zero. Bozo landa message hein. La fin du discours. Ola. Eza problème ya kotanga te. Na weshuda. Mutu atanga na ye. Ebele ebele. Me abosa na eloko te. Eloko ya kolobete banga nzambe. Kobosa na yango te. Banga nzambe. Tosa mibeko na ye. Na mkuse. Eloko elelisaka yo. Oye zo zipa yo. O banga nzambe te. Otosa ka mibeko na ye te. Mwana lokola oyo. Loba ya portige. Mkolo wana. Bomoni ya leli ya leli ya wu. Azo kufa. Mutu yango. Boke nego zwa mbongo. Ali ingi osunga batu. Nazala kime nazwa ki yango te.
moto a bangi nzambe te. Pour homme non t'aime ou de. Pour azana lo lenga mususu te ako sungela ye. Donc j'ai une demande autre manière autre forme. So qui ako pesa ye mbongo te na fin ya mate. Si nous bon le da dire nous fin d'après ça. Eza mbongo ya batu ya peniel. Et dire va lire d'agresse. Mais batu nyonso ba ko landa sima. Bango pe ba ko bika pe ba zo bika. C'est là ce que doit tout homme. Yango nde mutu nyonso ako sala. Olingi eloko ezipangai, etikangai. Banga nzambe. Tosa commandement na ye. Mutu nyonso ya mwasi te mobali. Ya moteyi ou bien afandi na ban. Ya mwana lokola ya mama. Ya moumbu lokola libre. Ya pasteur lokola prophète. Mutu nyonso na sena moyi awa. Eloko nina kosala po alonga. Ezali kobanga nzambe. Kotosa mibeko na ye. Biloko eza misatu minete. Eloko ezangi yo yango lelaka yango wana. Oh, bah, il y a des choses. Car Dieu amènera toute œuvre en jugement au sujet de tout ce qui est caché, soit bien, soit mal. Et là, qui ici? Balobi pona nini faut la transformer. Ba makambo salaka na kuzu wana. Ezali boso ya batunde. Eza kuzu liboso ya batu. Mais liboso ya nzambe. Ezala ya mabeza la malamu sala ya kubata mawana. Eko atendre yo. Yo wa tendre yo. Kasi batia kibiso mkolo wana. Eza nombre kombe. Bino botanga la Bible. Ba yebisa kibino botanga la Bible. So ingana zolo ba. Esika ngana bosani. Yo lobi yango. Ba yebisa kibino bongo. Mais si vous ne faites pas ainsi, vous péchez contre l'Éternel. Sachez que votre péché vous atteindra. Nombre 32. Numéro 32. Verset 23. Verset 23. Péché. Sala yango na kuzu ekwa atteindre yo. Tant que nous sommes vivre. Péché si elle l'a na yo. Et là ta ma papou. Et yango kutu tant que nous sommes légaux les bossu etelene. Moyo avancer zate. Nzamba wame mana jugement nyonso. Oyo sala ya kobatam. Deus va tracer. Luc 23. Lucas 23. Verset 26 à 31 bate ya kibiso. Verset 31. So ki va sali makambo na nzete ya mobesu. Si fizeram essa coisa no ar fresco. Bongo bino nzete ya kokauka. E vocês que são. Ego komela bino ndenge nini? Se como. Osa obligé vous allez transformer en anzete à mobesu. Est-ce obligé de se transformer en un arbre fraîche? Pour anzete à mobesu, bazoni okola. Parce que un arbre fraîche. Yo kanisi, yonde osali penza, alimento basombi wana. Vous pensez que le phosphore qui est comprado? Oyo alimento osombi wana. Aquel phosphore. On appelle bien sans pétrole. Je vous sais pas pegar fogo sem petróleo. Osa obligé vous allez transformer en anzete à mobesu. Soki bakuti yo balembi yo. Basta te encontrar, vamos ficar assim. Ah, oyo to kosali lango nini. Balobi nzete méprisé, hein. Il faut zala mobesu baleka yo. Soki ozali kokawa, eh konyo kitoko na kotika te. Ah, ta mutu azana pwa na mutu. En tout cas, oyo na kotika te. Soki te akati yo, ake ya bombi yo. Soki te batu msusu bakozwa yo. Wana okotika sho. Mais soki banzete bele bele ya mobesu. Baleki yo, ozala inutile na monde ya kindoki. Mais soki ozali kokauka. Mbinzo kitoko. Oh, amen. Marlene ayembite. Marlene no kanto. Solo zanzete ya kokauka. Mbinzo kitoko. Mbinzo batoteka na mbinzo toliaka yo. Solo tomoni ya kitoko. Na tie yo na mnoko. Na zwi mungwa. Na zwi jindungu epa ya voisin. Oh, ezalaka te. Basi ni sakabino mbinzo te.
Mais oya mobeso ezo tambola muka olia. Hein? On me va gomme. Eh, azoli ankele. Il faut qu'on la transforme en nzete mobeso. Yé mwa wo kausa yo. Elle va pouvoir tout passer. Ozala mobeso liboso ya enemi. Passe fresh ko flow dans. Mais pas nzambe oza itilo oza ko kauka. Oh amen. Transformation. Matthieu 6, 10. Matthieu 16, 10. Égal faire la volonté du Père. Pour bandi ma yete osa transformé. Va mon ané osa la volonté à tata. Mais si osa la volonté à yomoko. Si tu pratiques la volonté à Dieu. Logo la maele. Comme maele. Maele sou ya lingi na église a ye. Maele nzamba longo la mwana wana lingi a kufa yo. Mwana wana lo bie kalati azo kufa. Maele mobali na ye a beli mba. Mobali na ye alati babeki. Abani otambola na muleta. Mobali ya mayele. Lokola mayele asambelaka na mama na ye. Mobali asambelaka na ye epai mosusu. Nabi yebisa papa bokilo ayao. Ta lokolo ya papa bokilo. Me asambelaka na biso te. Papa bokilo yakonyata na yo awa. Mama simba yo une fois kaka zo simba yo po mba swesila. Mayele amemi mobali. Deux jours ezay belé. Baba ki moleta. Papa akomi muto. Maele. Mama pe azala na numero na yete. Maele ako kende 2 mois, 3 mois. Soyo motema na yeste pele. Aye. Soyo motema na yesali e trouble. Omela kama sanga. Loba vre. Hein? Osala ni mouvement nini bosala akona. Kwale mouvement nini. Te mouvement kuna na quartier za mouvement nini? Ainu bayo. E kimi sala ya église za nini? Oyo kuja igreja. Taba nyinga. Naba oyo yebi, naba oyo yebi te. Okay, você conhece que você não. Maele mundimi ya kalakala. Maele uma crente antiga. So ito lobi maele, maele. Fala maele. Maele. Mama na ye kaka mtu ayebi ye. Somenta so mai ki kiri kuhesha. Taba nyinga na ye. Qui quand a pinch, à zo tarangaï. Qui quand a pinch, à l'ovile, le kangaï koutou. Yé, peso y moté, mais c'est pélé. Ah, yé, pèse y a contribution. Wana yé, l'ing ambon. Mon dieu, à zo fongo la trousse. Zé la air y ambon, on a nous coquité. Yé, koutou, à sala, y fort, à l'ovile, maman, mikolé, ma wokim maté. Tous à obligés. Qu'on soit la volonté à Père. Volonté à Tata. Pour être ton yon quoi, Maté. Moutoua mi tambole la nandenge na ye. Et la qui si moutoua tambole la nandenge na ye selon Zan. Alingite tous à la kaka, tous à la batou basimba rabiso. Mikolonyon so basimba rabiso, basimba rabiso te. Nzan balingi transformation. Basimbi nga pe ming. Oh, amen, église. Je suis un peu. Yo gotala mkolo na monyo mwana na ngana nya betela ngambonda. Alla tinga kitoko. Mutu azo souffrir. Mama kechi yango simba nani. Na tinda kene ko pesa merci kuna. Mutu azo sala volonté ya tata. Metang msusu bana na yemba zo tambola na la gombe. Me tata lobi. Mais on gagne ces bambongo ba pesa kabino wana. Vous pensez que je dinheur que je dans. Eza e bino. Ça on bosse. Ngai ba pesa nga tirbon nga ya 1000 dollars. Bobete nga na maboko. Ba pesa nga prémisse na nga ya 1000 dollars. Eu me dei uma premissa de 1000 dollars. Nyon so esi le liade. Que je tout acabou no ade.
Prémisse nangai. Na dollar 1000 dollars. Nyon ce sile liade. Ade na oye tigala ndambo na yeli yo lelo. Eh bandeko. Nzambe azo pesa po balobi Yesu tango akufi. Ye kufi a yebi na ye histoire te. Soki na kopolela na nzete eza yo. Boko yoka solo etali bino. Balobi na Nicodème auparavant. Oya kenda na butu. Oh amen église. Nada ne manu. Même Nicodème auparavant, oya kenda na butu wana. Mais amona ni na moi. Auparavant kenda na butu. Tango ba pesi ye ligne ya conduite. Amona ni na moi. Ya butu ezaki soni. Elise anotera vergonha. Awa kangoli ngai. Asukoli ngai. Na bongi. Na mona ni na misu ya bato. Mutu oya zako tika likole ya nzetete. Ma pesa nga mille dollars nanga. Mille dollars nanga na longoli san. Nabi. Eza ya ngai premis. Mutu atindi ya nga pesi ya nga premis. Eza ya ngai. Nazui sang. Nzambe yanga yangoi. Oyo tikali. Eza yangai. Nazana ngo au. Ada sa yango. Ade ali yango kala. Ada sa o yangai. Ade ali yango kala. Bama so bazo bima na bango. Mama, musala oyo. Soki babimi. Bako zonga lisute. Musala oyo ifwe sila kaka. Combien? 100 000. Ade. Erni 11. Bazo bima na bango. Na sala bango nini? Mama soki bakeyi. Malamu basili sa kaka 2 jours oyo. 100 000. 100 000 ezan a combien de dollars? 5 000 et quoi? Combien? Mais ou menos 150 ou 140. Mama, bama so mazo bima. Tu peux savoir 20. Maman, il faut les aller local à ta 100, local à Tourouane. Pour pas cabola bien. Sam sous les en a combien? Autre 100 en quoi? On a d'aller déjà combien? Ayo a déjà combien au coin? 13. Pesa dim na yo yena. Yo pesa dim. Po. Bobo ngisa dime lobi msala. Bobo ngisa lobi ba maso so inzamba sungi. Bazo kota. Mimbali nyoso bako zalila kuna olongo la mabende. Mbongo yango dimo yoko pesa nga. Na oyo yo yena yo kontribisyo. Bada obo ngisa yango deja. Oyo nyoso ayebi azana mbongo na ngai. Eza lelo. Nicodème auparavant aza mtu yoko tambola na butu. Oh, tangu babimisi wana misu ya batu. Yesu na ikulusu wazo kumiye balisute. Nani yao kitisa ye? Nani yao kitisa ye? Boyo kikombo na yete? Boza oblige, wama na woningisa deja. Bolo bi mama leka na yo. Nako leka te. Nako te ya pre wama niko zwa mbongo. Balo bi, foko sala volonte ya tata. Volonte ya tata ya nwa lo bi. Mama soki ba pesi ye mili na ye. Azo bali wa koto ya sombi mikate. Koto yo ade ya zakuna. Koto ya sombi mikate. Koto yo ade ya zakuna. Yangonde conclusion. Yangonde transformation. Soki te. Oko sala volonté ya muto ya lokayo. Po ya kolingate. Matthieu 12, 50. Matthieu 12, 50. Yesu alobi nani oyo tata nani mama. Muto nyonso asali volonté ya tata nanga. Ye wana tata, ye wana mama, ye wana ndeko nanga ya mobali pe ya mwasi. Na conclusion. Muto aza transformé. Asala ka bobele volonté ya tata na ye. Soki osali yango. Oya kozala ndeko na yo. Oya kozala mama na yo. Oya kozala yaya na yo. Oya kozala papa na yo. Oya kozala yolela te. O amen église. Oya kozala yolela te.
Judith, na lingina sungayo. Judith, eu quero te ajudar. Mwana zo beta mbunda. Naba jibile nzamba lati sakaye. Nzambe tata na yete. Aza tata na yete. Ako minoko na yete. Nyonso. Awa kutu na zo senge la batu nangabi la mabache mizi mibale. O senga. Ba pantalon, na kutu na pantalon eza kombien. Chemise eza kombien. Toko tala ndenge volonté ya tata esalema. Yoko lo bate, ah, mama toza na msala, msala nini boza nango. Yango boli akite, yango bo somba ki masangu te. Boko pesa ngayi. Balobi soki basali yango na nzete ya mobesu. Bongo nzete ya koka uka oza oblige ko sala makasi oza la transforme o bana ko sala volonté ya tata na yo potango ennemi azo ya ko sekwe yo akolonga yo te bois égal Dieu major atuna kinga lobi mama prophétie to yo kaki yango te après service bois égal Dieu nzambe azanzete Yesu alobi na zanzete. Papa yende kolo banzete. Bois égal Dieu. Fer égal péché. Fer égal pécado. Yo fer. Yo libende. Soki yo lingi ko tutana. Fer égal péché. Fer égal complication. Babi loko oyo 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 eleli saka yo wana. Eza libende. Un fer. Freinage latingai. Que disait à parage. Freinage et latinga. Lokola elamba. Malédiction. Et latingai. Lokola sapate. Comme causa. Et la qui si eza fer. Eza mukua. Oh et latio. Oza obligé. Oza la transformer. Pour faire. Tango ezo tutana. Et loko et lata yoan. Oyo kite. Et beti nzete. Nzete vi. Yango kino wapyo aux obligés aux la transformer sans obligat de se transformer poète soki loko esimba yo soki tout anina nzete oyo ezali kati na yo yango yoko kweya yango ezwa makasi elle est en force po yo zana eloko te oyo ko yo défendre yo balobi Libende basebi sakana libende. Soki yo moko deja. Oza libende. Oyo batie yo. Eza libende. En tout cas okemba. Eko zwa makasi. Eko umela. Libende ifwe tuta na nzete. Pwete bambana. Oyo babengi malédiction. Soki tout ani na libe na nanzete. Eko umela te. Eko résister te. Proverbe lobi. Proverbe dit. To lobi bois égal Dieu. Fer égal péché. Explication to pesi déjà. Bono olanda na ba téléphone. Ne pas se cogner avec Dieu. Ils n'ont pas dit son pas comme Dieu. Ko tutana. Ne pas se cogner avec et Dieu. Pancard, con Deus. Libende se pancard nan zete oye babengi nzambe. Ola, ou fe ou si panko. Et si pancard nan zete babengi Yesu. Ola, si panko. Bako yebi sabino. Boya kotale isige lala kiye. Ola, ven d'enfant de kez dobe. Azate. Nama. Libende. Et ou fe ou. Nan zete. Kon pao. E ou simbate. Nou va danse. Bola anda mateya. Bola anda. Amen. Libende basebi sakana libende. Soki masumu ezakati na yo. Masumu nyonso, malédiction nyonso, échec nyonso, pauvreté nyonso, kufa nyonso. Makamu nyonso ya mabe. Ekozwa esika. Libende, libende. Soki batu boza ba ya meme na tir. Bati ya kibiso na jibile. Ete batu oyo bazo lite. Boko ki jame ko zala na force ndenge moko. Eza yibongo? Olingyo terase enemi.
Kosimbe la yena simate. Yo, il faut que vous ayez une stratégie. Il faut que lekela ye. Ndoko bamba ye, so yo bambi ye. Ndolo binga na leki yo na makasi. Mais ce qui depuis Bobanda, oya loka yo, ati kaka yote, yo pe okoka ko lâcher yete, ko bamba yete, et la kisi boza même nati. Na proverbe 27, 17, balobaki bongo. Comme le fer aiguise le fer, ainsi l'homme excite la colère d'un homme. Moutou. Ce qui yo posa même nature, na moi sina mobali bo kokana. Ye moutou a touki ngai. Ye moutou a provoke ngai. Ye moutou a yibi ngai. Lokola moi si a sali nga boya, ngonga na sali ye boya. Bino nyonso a pesi nga kanda. Boza batu ya même nature. La conclusion. Moutou a l'ingé à la transformer. Il faut avoir une nature différente. Na moutou a zo tout kaye. Mais ce qui est bien, c'est que bato bato. Ndenge li bende, sebi saka li bende. Ndenge pe moutou a pesa ka kanda mouninga. Tinde ka mouninga a zala kanda. Moutou a ndenge nini. Boza batu ya même nature. Yo pe oza sans chaud. Munyunga pe kent. Kent na kent. Ferver. Oh. Amen, Amen. Sorry papa Bokilo aza kent. Igeti Kent. Igeti dame Kent. Alobi mwana nanga Kent. Mwana nanga igeti Kent. Eh, mia fille igeti Kent. Boko toka. Bawo lambela bino fufu benza. Yo pa obokile tika ka mwana nanga za la Kent. Oh ya, mais je redesse mia fille ça. Ngai moko na yebi ndenge na okiti saye. Mais yoko zalela nga Kent e pa mwana nanga ite. Yeah, zana mama na ye soki ya komi Kent. Mama na ye pore ye kilo no se ya dinisi ye. Me yo papa bokilo soki ya komi Kent. Ozi ka simi nzungu. Eh ya na ziki na ziki. Era kisi moko Kent. Eh papa moko free. Boko zala morna. Me pa nzamba ko sanza bino mibale. Tokende. Amen. Pona nini ko zala transformer po conclusion ya makambo nyonso eza wana. Luc 8:43. Tolobi n'est pas se cogné avec Dieu risque de tomber. Nawe bon si paka ko de je un risque de se cailler. Yoka moi sio ya zana makambo na ye na kati. Makila pendant 12 ans. Que je sangue durant 12 ans. Olia milekela. En vez de passer. A tout an yine Yesu na Yesu. Ah Yesu yo pe Yesu alobi ya zana mtu atuti na. Ah zana mtu atuti na. Tokende. Amen. Tokende. So you malade is a cat in a you. C'est a doença está dentro de ti. Oye na objectif no ya kobeta. Você não vê. Me ya ko simba malade o sala nini. Is a kobeta te. Na onde de ba. Ye a ye. Ela vem. Na simba. Eh, pela trás de pecar. Eh, essa força biminga. É uma força. Ah, Yesu yo pe. Mas tu é bele bele boye. O comprende na lobite nga mtu na yebi. Eza na mtu asimbi. Ko simba eza très différent. Ola se kura o pe. Son ki ozana ba biloko ba fero ba tia yo. Si tem fero. Oye na objectif ya ko simba. Você vem com o objetivo de. Ko tuta na Yesu. Fere ko umela te. Oh, amen. Poye aza force. Elle est une force. Na libende wana eza na kati ya mwasi wana. Poye motema malamu. Eko bima. Destination inconnu. O destino desconhecido. E Bible lobi. Tangu mwasi a comprendre te ba découvrir ye. Bible lobi bongo. Olingi? Sonye zipa yo. Olingi ba découvrir yo. Ba zipa ngai. Pasye zipa ngai. La femme. Ba lobi.
Luc 8, 43, 48. Or, il y avait une femme atteinte d'une perte de sang depuis 12 ans et qui avait dépensé tout son bien pour les médecins sans qu'aucun n'ait pu la guérir. Elle s'approcha par derrière et toucha les bords du vêtement de Jésus. Au même instant, la perte de sang s'arrêta. Est-ce que vous avez été sur ma beau côté? Conclusion. Koyaka po beta te. Yaka no objectif yako simba ata. Et Jésus dit, qui m'a touché? Comme tout ça défendé, mutu mzo le bien zanga ite. Il a zana besoin yo ka mutu malamu nini oyo azana ba bon sens. Aye unique ma poisson simba ngai. Mais mutu na mutu zanga ite pardon. Tika ko tala ngai ba yebite. Comme tous s'en défendaient, Pierre et ceux qui étaient avec lui dirent, maître, la foule t'entoure et te presse et te dit, qui m'a touché? Mais Jésus répondit, quelqu'un m'a touché, car j'ai connu qu'une force était sortie de moi. Aïe, dit, Nanya yo gobeta, Nanya yo salanine. Pour faire libende, makambu passe na motema, makambu ezo simba te, kino mkolonini, na yoko simba, par derrière, atali saka batute na ke simba te, bako peki sayo, baye koli lokola oyo, so yo yebi simba ngona zo simba, na bilamba ya ndenge nini, kulere nini ya bilamba, sante nini ozana ngo, il faut kene par derrière, par derrière, Nicodème est en boutou. La femme se voyant découverte va découvrir. Alors bien zangai. Découverte. Bazi pa yo. Poba mona yo. Yo moko poussa la part derrière. Kosimba soki ba tuni yo. Olo ba yete zangai. Nini. Makila oyo na sirisi biloko nyoso ba minganga ba kosi kosi ngai ba lembi ngai na yebite makila oyo ba lona yango ndenge nini 12 ans kende kondima na yebikisi yo oyaka kobeta ou bien oyaka kosima faire ce qui obéti nzete ba kotalisa yo so yo ye kobeta ba kotalisa yo mais ce qui oye ko simba obiki na yo oh amen église oye ko simba oye ko beta ce qui obéti moi suana te akaba dire mulayi moi suana te mulayi ce qui ba siri si ozalaka awa. Na montagne, moi, si on a terre, moulaï. Soyez basile ici à Zawana. Bateau balan arabiso na YouTube, bateau balan arabiso na WhatsApp. Maman, au terre à Ming. Bana au canis à saldo, tiaka, il y a 10 000 dollars. Il y a 10 000 kwanza. Il y a 5 000 bachaka te. Il y a 2 000 kwanza. Pour pas solo la kake. Nandengo gozala na yo landi moi siwana. Oye wo beta. Oye wo beta. So yo yo go simba. Balo bi fin discours yango. Oh, amen. Fin discours. Final du discours. Yango. Yo mto go yeba. Ainsi l'homme excite la colère de l'homme égale provocation. Moutou. Bazo conclure, vous êtes obligé de te transformer. Ce que vous avez dit, c'est que vous avez provoqué mon Dieu. Vous avez avancé. Vous êtes obligé de vous faire. L'homme. Ainsi l'homme excite la colère d'un homme égale provocation. Homme, mutu na mutu égale shit.
Só que botou tá nem muito na muito é galera shit. Gênesis 3:6. Na jardim de Eden. La femme m'a donné du fruit. A mulher que me deu fruto. Moi sou eu pensa em aí. Allez, peu à peu, si mon bali a zara qui peine na yé. Mais ou tamé deu en son chmous. Chit, ya mon bali, a zo ya nan zela yé moi, si po baza peine. A de rota, du homme ta fille. Mon bali a kana na yé te mgole zela na okine rebuka. Pour que ou homme non pensava gom dia. Ba ou pe so conclusion, so ki ou zo banga nzambe na ndenge na yo. So ki ou komi moutou na moutou, chit, ou zara partage na yo. Basi bashita kapo mibali balobi. Ce qui est chité, si tombé, il faut du bois pour relever. Ce qui est tout en bon au bateau, na bateau, il faut que le canzete pour abimisa. Il faut un zambé. Zambé à Bengani Bango. Il faut un zambé le sousou. Jean 3:16. Car Dieu a tant aimé le monde, il donna son fils unique afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. So ki bo sali shit bo tuta ni mwasi na mobali. Muninga na muninga. Ye mtu atindiki ngai. Kotika la wana te. Ifoko lunga nzete. Yende ureleve yo. So ki yo za teti. Oza la mitele nganu lokola kaen. Oza la eran e vagabon. Mutu mongo pete ya goboma yo. So you make me baby déjà. Pour na kozanga kote koza la transformer. Il faut que mangu na nzete entretien. Kaka yende ya koki ko relever yo. Oluka solution na ndenge na yo. Et si mité il faut nzambe a relever triomphant. Acte 5. Verset 1 qui non na 9. Conclusion à ma cambo, banga nzambe. Zala transformé. Anani andimi kote ka elanga na ye po ape sambongo po na misala na nzambe. Ake ateke elamba, elanga. Ateke elanga na ye. Alongoli mbongo ndambo, ba yokani na mwasi na ye. Etikali ndambo, ake ko pesa petelo. Verset 3. Pourquoi Satan a-t-il rempli ton cœur au point que tu mentes au Saint-Esprit et que tu aies retenu une partie du prix du champ? Tango ozalaki oteki na note ezalaki ayote. Tango oteki mbongo ezalaki na momboko na yote. Pona nini Satan alati motema na yo? Kino kosa Saint-Esprit. Na kosi nini? Oh, olobaki soki na teki mbongo nyonso na kopesa. Pona nini olongoli mbongo msusu? Olie aloba na minute wana. Alobite mbongo yango. Balobi lokola okosi mutu te okosi nzambe. Balobi pona parole wana kaka. Sobera ke la palabra. Akweyi. Akufi. Pona nini? Otiaki plan oyo. Comment mettre dans ton cœur un pareil dessin, plan ya boye, ya koko sanzambe. Ba ope sa conclusion, banga nzambe. Et si quand nyon so sala makambo ya mabe ya malam, nzambe a zala présent wana. Aye baka, ako zwa biloko na yon nyon so atye likolo ya mesa. Ogon di matere nzambe a zala ki présent. Ce n'est pas un homme que ti a menti, mais à Dieu. Nini e zobo maye, ezali engagement sacré non honoré. Engagement sacré. Eloko ya ye, nako pesa, nako kende, nako sala. Soki o sali te, o lobi te, o keite. Si tu non fazer, non ye, tamen non dar.
Osa nan transforme te. Osa nan nou es transforme. Bago bimise la yo nyon so na mesa. Vão fazer sair tudo na mesa. Balo bitangwa yo ki kaka. Maloba wana, entendi se parola, nani a expira. Quando ouviu aquelas palavras. Safira, moi si aye. C'est à ce prix que vous avez vendu les champs. Oui, c'est à ce prix là. En esse preço, sim. Wana verse 8. Aye no versículo 8. Mas eu peço a conclusão, a matéria não sou eu que mula mobile. Ah, da conclusão a todas as pregações que serviu ano inteiro. Osa obrigou os a transformar. És obrigado a se transformar. Bíblia lobi, só que tem não sou bagotiango na mesa. A Bíblia diz, senão tu. E a mabena e a malamo. Seja bom como mal. Oyo sala na cujo wana. Que tu praticou na escondida. E aí, evita a mobile a kufi. Ela não sabia que. Na mbongo wana. Com aquele dia. Essa na mbongo wana. Pierre lobi na versão 9. Comment vous vous êtes accordé à tenter l'Esprit du Seigneur? Voici ceux qui sont partis ensevelir ton mari sont à la porte. Et ils t'emporteront. Elle tomba et elle expira. La transformation. Ponani lokuta ya mobali ya ondeza mwasi. Por que a mentira do homem é a mesma? Por que ele colhe saiu babilô com a Como é que quando se dá coisas, se alimentar coisas? Bíblia lobi, lama que pensa, é que mura. Mas eu, por ele, eu sou cufa, por mobile, aí ele saque eu. Tô tendo que ir embongo, xixi, colobate. E o homem. Ah, wangana zoloba. Só que muito atingi mbongo, essa premissa. Se alguém enviar, premissa. Na montanha, tô tudo aqui. Dime ba pesa ka église ou bien ba pesa ka pasteur. Église est abisonyonso. Dime oyo Bible lobi. Ba pesa ka église ou bien ba pesa ka pasteur. Prémisse ba pesa ka église ou bien pasteur. Ezangai. Lokola eza prémisse, eza yangai. Eza yangai. Ngamtu na oyeba ndenge na kosala na ngona lingi kolia yango komela yango na tongo po kwa kosukola yango eza ngai. Mbongo ya mibale ya misatu wana eza mbongo ya yo soki bapesi yo. Balobi mbongo kasi ezalaki na maboko na yo. Elanga ezalaki na maboko na yo. Pona nini olingi obomba mbongo na yo te? Enemi a koti yo. Tango bondimaka nga mbongo wana. Bokeyi bopesi ngai te. Awa desambre. Pao bokilo obimisela nga liste ya bato nyonso baza na nyongo. Avant okoma le 31 desambre. Bamsusu bokopesela nga yango na montagne. Avant de commencer les premiers. Bamsusu bopesa ngo lelo na parcours nyons. Balobi mbongo ezalaki ya elanga ya yote. Tango te ka mbongo ezalaki ya yote. Pona nini Satan? Nga mkolo wana. Nazwi mbongo, nazali na mbongo ya nini? Ezala mutu apesa ki mbongo na yebite contribution nini. Il faut na somba le mettre. Na mbongo ya escalier oyo bato bano pesa pesa 40 000 mkolo yango. Premier jour. Tango na ye mutu ifaso melanga alimete. Mbongo eza pene eza wana. Alimete balobi eza soki kombe na 10 000 wana. Na minute mutu apesi nga action de grâce. Nana telemite. Na ndako 10 000 kwanza. Ponga na zwa ki mbongo wana. Po eza esika o chelo boko ozwi. Menaza na mbongo na ngai. Na yebi ki na koko somba li meti tena mbongo wa msusu. Nga mbongo na yebi. Na minute avana telema. Na mutu wangona anu akete. Mutu wana pesi mbongo. A pesi nga aksyon de grasi di mi. Eloko nini na kosala na mbongo ya batu? Oyo na defi eza kombye? Oyo ba pesi nga eza kombye? Omoni kateske bo bambanaka. So yo lukeli yango li susu formi. Yango bo kufaka. Poko defa ye logo nzamba wo peso mbongo na montan oyo defa ki wana. Na defa ki fufu. Na defa ki mafuta ya batu. Nzambe pesa nga mbongo. Ako pesa yo mbongo eko kipo ufuta. Yo go lukeli yango midi ya 14 heures. Eko miya ufuta bana na klasi. Yago la tornas.
Mais ce qui vous a transformé, au Banginzambe, Psaume 18, verset 4. Yo, kita na yo, kino na se. Je m'écris, sois loué l'Éternel. Ce qui vous a transformé. Je m'écris, sois loué l'Éternel. Et je suis délivré de mes ennemis. Koganga ya pamba. Pour nous a transformé. Tant que l'ennemi bakoya, bamsusu na gauche na droite. Ata Saul. Ozo landanga. Nazana nga innocent. Na koya inde inde. Na zuyo Krishna yo na lance na yo. Mutu moko te akokanga ngai. Soki na gangi salu el éternel. Et je suis délivré de mes ennemis. Wana esa impact ya transformation. Bazo pensa conclusion. Pourquoi vous allez transformer? Pourquoi ennemi oyo oyo ba enveloppe la yo? Soyo gangi kaka kombo na nzambe. Vous avez besoin d'embellité. Vous avez besoin d'andukité. Kaka kombo oyo kombo monene. Lokola ozana ngo deja na kati. Soki o gangi. Ennemi kaka ekosa. Les liens de la mort qui m'avaient environné. Et les torrents de la destruction bambonge ya destruction na simbagate oye simbagate bana bazolongate vina libale zolongate santé ya mabe côté ka mabe famille mabe en tout cas na komi na suka malamu na kufa wana batora bambonge ya destruction tam susu nyonso ya yo eza détruit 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 malobi eza mbonge ya destruction nini ozo vivre na bon moto yo simbate batora destruction polonga ya ango, il faut qu'on soit transformé en bois. Sois loué l'Éternel. Ma lien est mort. Oh là là, non, l'autre ami, il faut que mais on doit comprendre que c'est normal. Il faut que l'on soit dans cimetière. Lelo aloti tozole la ebembe. Lobi na loti tozana hôpital. Lobi kuna na loti bazol tozolamba. Mukolo wana na loti tozolia. Mukolo mususu wana na moni tozana bilanga. Mukolo mususu bazolanda ngambango. Mukolo wana na moni minganzi. Wana ne torrent wana ya destruction. Popo takakaka. Olela kaka. Ba torrent wana. Lien ya kufa wana. Jamais ekotika yo. Ce qui osa transformer dans nzete te. Butu balalaka. A noite pa dormir. A sala moi po biso to mon. Elle fait judia pa noi. Mais yo na butu travailler kaka. O bala ko sala mariage na butu. Lobi ko sala ki na mobale mususu. Mikolo nso sala kanga na zemi na butu. Mikolo nyonso bota kanga na butu. Babi loko ba torrent ya destruction. So ki o bala na butu o bota na butu nanya bala yo. Nanya wa bala yo. So ki ba bali yo bongo mobali ya kipe yo. Yo zana mibali ya butu, zana basi ya butu. Nuka, nuka balinga yo. Soki ba toran ya destruction wana elati lati yo. Fiskala landa kaka yo. Maladi landa kaka yo. Yo mtu koyeba ilo kokosala. David alobi, soki na gangi. Nzambe oza wapi. Kufa ilongwe. Basinga wana ilongwe. Mbonge wana ilongwe. Yo kutolinga kaka moi na moi. Olinga butu te. Yo za nzambe. Nzamba yebi. Moi ezali. Butu pe ezali. Nalinga kana nga butu te. Linga yango. Oza oblige oza la transforme po linga butu. Nanya linga butu te. Nanya banga butu. Lo bana yo. Oza wapi. Medu da noite. Nani. Il faut moi na moi ça la 24 heures ya moi. Et la gens zamba za zoba pona nini butu.
Mais on va les souter. Hein, maman? Ah. Les filets de la mort m'ont surpris. Attends, ma filet kanginaï. Dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel. J'ai crié à mon Dieu. De son palais, il a entendu ma voix. Et mon cri est parvenu devant lui, à ses oreilles. Nzambe. Ce qui est aux anayés, tant qu'on commet angustia de wana, au commet na souka, au koganga et pansam, kaka kuna, et ça t'en zambe kita, a kita wapi, ce qui a besoin de kita ezaye, mais yo, ce qui a transformé na nzete, kaka kuna, Mato inaye, eko yoka, ete zana mumuto ya kokanye nanga, azana angustiado, azana besoin ya secours. Conclusion ya makambu yango wana. Soki te, namtoki na kolia, namtoki na koteka, namtoki na kolata, mikolo nyonso pota kakambango. Jean 3:6. Ce qui est né de la chair est chair. Ce qui osa transformer te, osa carne, osa la kaka ndenge tata na yo na mama na yo na ba koko na yo baza. Osa obligé, bazo ebisa yo la fin du discours. Pourquoi mutu osa la transformer? Na natire oyo kotika la kaka ndenge osa. Ce qui est né chair est chair. So yo bateka yo otika la oteka. Raison est transformer. Ce qui est né de l'esprit est esprit. 1 Corinthiens 15:50. La chair et le sang n'hériteront point le royaume de Dieu. Olivier a transformé. Nous autres, Mukolo moko te mona misuna nzana. Ndenge ozo kemba awa. Ndenge ozo kemba kuna. Komi kosa te na kufa na ngai. Pasi eleki na midye mbika. Okosi na yo. Nzoto ya makila na nzoto. Nzoto makila. Etonda na mayo oyo. Jamais pa nzambe. Komi kosa te komi midye mbika. Non singana vansesi. Wana obakisi elo msusu. Yango na Jean 19:34. Les soldats persèrent Jésus. Bachubi ye. Il sortit du sang et de l'eau. Yokanisi Yesu. Avant kufa ke mobimba na makila na mai. Te. Oza obligé oza la transformer. Il faut akauka nana. Il faut kauka. Baye bisi yo. Yo zala mobesu. Ponza mba kausa yo. Oh, amen église. Et logo basala. Bango bazo comprendre te tozo kausa ye. Bachubi ya. Oma kila na mai. Mwana mayele normal. Tindenge bazo mema ye mutu moko te obi lambe tashenga na makila. Mai na makila, okene na ngwe pa nzambe, nuka. Oza muhibi, nuka omona misu na nzambe. Oza ndoki, nuka. Songi, nuka. Empoli ya mobali na yo, empoli ya mwasi na yo. Motombo ki, nuka misu na nzambe. Makila na mai. Na nzoto. Nuka. Il faut mai ekita. Makila ekita. Nzoto esengeli ekita. Egal le depuis ma manel. Manel. Yo moko baniko discarregar. Manel na maboko. Travail Manel bosala ona nini o. Ah. Et ça m'a beaucoup na yo. Depuis ma Manuel, yo moko na zo longola.
Oyo na yibaki na longoli yango. Oyo na zwaki na kindumba na longoli yango. Oyo na fingaki na longoli mino oyo. Po Bible lobi soki lisu na yo. Esalaka bien te. Longola yango tikala na moko. Bako longola yo te yo moko. Eza depuis ma manel. Awa eza periode d'entretien, hein major? Bako yawo longola yo te. Saint Esprit te. Yo moko. Depuis ma eza manel. Na longoli. Bobi msanga makila oyo. Bo chubanga yo, ba chubi makila, makila, makila. Depuis ma manelle du corps de péché. Oh la discarigamento manual du corps de péché. Nzoto oya masum. Est ce corps de pecado. Bazo peso conclusion. Ce qui on dit migoza la transformer. Et la qui si okufi si nzoto oyo ya masumu. Yo moko mto ko sala yango. Oyebi oyo zali. Romains 7 24. Misérable que je suis. Qui me délivrera du corps de cette mort? Nzoto ya kufa oyo. Naza mtu ya passe. Okoko vivre na yo 100 ans. Mena nzoto oyo za malere. Nzoto oyo. Oyebi eloko salaka na nzoto oyo. Bozana banzoloko na mikongo. Bozana banzoloko na bambunzu. Bozana banzoloko na balolemo. Bozana bakisi botia na seya balolemo. Oyo botia na miso, oyo botia na mutu, na seya makolo. Na banzoto na bino ya basi, na nzoto ya mibali. Botia na maboko, na katikati ya maboko. Mimona miserable. Miserable que je suis. Qui me délivrera du corps de cette mort? Nzoto oyo nanya kokangola ngai. Kufa oyo elati nzoto. Balobi te ezala transformé. Soki oza transformé, soki botutani, kufa etutani na nzambe. Kufa eko résiste te. Depuis ma manière. Na simba iloko na maboko. Nani ya simba iloko na maboko? Na parcours. Na kota na ndaku ya nganga. Asimbi sanga iloko na maboko. Asimbi sanga iloko na maboko. Na zoleka. So na leki otikali. Na kota na ndaku ya imbandero. Bape sanga iloko. Iloko wango ya zaka savon. Iloko wango ya zaka parfum. Iloko wango ya zaka mungo. Iloko wango ya zaka inzete. Tango na zoleka nani ya mwonyi nga ite na leki o. Eza periode d'entretien. Yaka. Yo muto yebi eloko sima. Na womona yo, womona nga apre. Apesa o lisala, apesa o eloko. Meka wako na kona yo, degrati yo. Yo ofiba wana ule binzambe limbi sangai. Bongo osola nga apre. Kende wana nzambe yo kangamao. Fiba wana kaka lole mona yo. Ata ya muke. Yo mogo yebi na simba iloko tele nzambe limbi sangaye. Nakota na ndaku ya nganga. Nzamba yebi ke batu bakota na ndaku ya nganga. Depuis ma yeza manuele, simba na maboko, ifo maboko yeza la depuis ye. Bazwa kindoki. Alors bien depuis mes examens Manuel a kiss ma boko esimba. Ma boko bana o sanctifier ma boko wana. Ozo bonde la nzambe yo kanga mao. Depuis ma Manuel nzamba loba ki na maboko nde. Fiba depuis sanctifier maboko. Faut dépouiller ma boko. Sanctifier ma boko na yo, senga mawa. Oye zole lisa yo na maboko. Oro maboko yangwe sara kamisala. Tango bazo pesa mbongo na jibile za na maboko. Sobe maboko eza suye o simbate. Oko zwa pe oko kweisa. Kia yebe de ma eza manuel bongo. Yo lobete ozate.
Verset 18. Ce qui est bien, je le sais. N'habite pas à moi. Dans ma chair. Nazala ngote makamwe malama na yebi yango me nazala kana ngote na salaka yango te. J'ai la volonté mais non le pouvoir de faire le bien. Balobi nyonso wana. Il faut te dépouiller ezana eloko ekangala yo. Verset 25. Gloire à Dieu par Jésus-Christ notre Seigneur. Gloire à Dieu par Jésus-Christ notre Seigneur. Et là qui c'est ceux qui ont été calés dans l'état, ils sont misérables. Mais ils sont présentés. Christ, le Seigneur. Le Sauveur, Nabiso. Il y a des gens qui sont pour et le Sauveur, Nzambe, Oyo. A Pessi, à Tindeli, Biso, Christ. Et il y a des gens qui sont et le Sauveur, il y a des gens qui sont là. Ils sont là, ils sous-souté. Proverbe 20, 27. Vous êtes obligé de la transformer. Pour vous, vous allez le souffle de l'homme est une lampe de l'éternel. Il pénètre jusqu'au fond des entrailles. Folgo, yo tozo lobela. Ya onde mwinda ya Nzambe. Yo ko lobate Nzambe na zana elokote. Balobi eza mwinda na ye. Ye pe azama yele. Eli ta message. Tambola na yo. Me ozo tambola na lampada na ye. Tango Nzambe zo mona kino na michopo. Kino na makanisi nano lobite. E kotanda ka kino na try. Vous êtes obligé, vous allez transformer. Il y a une conclusion. Obéir à commandement Nzambe yebi. Pour lumière, vous allez être tous à commandement. Lumière, vous allez être. La lumière est montrée. Et au banga Nzambe te. Yo otuna te nanya fundi ngai. Bongo souffle aux anango. Kasi balobi za mwinda ya Nzambe. Koluka te nanya fundi ngai. Umala ozana lampada ya bato otambola nango. Oringo longo la lampada. Mukolo yango ozala lokola nania na safiri. To yebite pardon na yebite. Ah. Tu es bien tango, pomme salawana, bango bakufi, Yesu asekwi déjà. Eu não sei porque aqueles trabalham, eles quando morreram, Jesus já estava ressuscitado. Tu es bien, bakufi ba mi yibi, hein? Morreram gato. Hein? Sim. Eza bongo? Sim. Est-ce que Yesu akena o kango la bango lisusu? Po eza mi sala banto magasi. Yesu azaka ki abuti deja. C'est vrai, hein? Na bango pe. Oh, tant que Yesu na ndenge na ye akuzu. On a séjour de mon tourma, hein? Ce qui va l'obéir à la riche, on a mis tout mon con. Mais, batou moussou, bazali. Pour Yesu nan oazon, mi te poto yoka wa moukolo wana. Pour que Jésus d'aide nan voto, pa nan zovi ki nan on a keli dia. Mwinda ya Nzambe komi kosa te makanisi na yo Nzambe yebi banzela na yo Nzambe yebi Matthieu 6 21 à 26 car là où est ton trésor là aussi sera ton cœur lampada oye yebi ndengo travayaka bomengo na yo esiko bombaka Balobi motema na yo kolanda. Yo koloba te nanya ko dirije yango. Bongo lampada yebi te sika bomengo na yezali. Lei e la lampe du corps. Si ton nez est en bon état, tout ton corps sera éclairé. Mais si ton nez est en mauvais état, tout ton corps sera dans les ténèbres. Si donc la lumière qui est en toi est ténèbre, combien seront grandes ces ténèbres? Ce qui lit sur la yo.
lumière ya nzambe souffle ya nzambe ezala ki lumière ezo ko éclairer vie na yo mais yo comme ici yango molili e comme na mauvais état bana ko kanyisa yo muto zala na yo muyibi balongoli yo na muyibi o comme ya nzambe ozongeli lisusu makambo na yo balobi calculer grandeur ya molili streva na ebisio muto ya moni lumière soki ozongi na streva keti wana bazana avant kade na bango Oh là, quel qui était un seul anti à une province, à une mboka. Na congé. Aye, maman. Na grande vacances à Zonga, to moni mwana Zongi. Feu de feria. Eh eh. Na mboka molili na zoka kotala. Mutu. Misu emesana na kula. Elle déjà ta acostumada à ver hoje na cidade. Bande com mwana Zonga. Ele foi obrigado a voltar. Ei, na molili. Oh, molili ande nini. Bande ngai na yena bina leke la nana tala ba pana sugu wapi kona. To yena mutu atiki ngai. Alobi, omoni nda kuya tata na yo. Tavi a casa da disopa. Yangoi. Ngai na yebite mbula nini na mona nda kuya tata na ngai. Bande omutu ati croyant ke ngana zo mona pena yebi. Na butu. Ya solo nda kulokola ole ki butiki oyo. Keza kaza ti pulne sa kantina. Ole ki butiki nda ko ya mibale. Basa kantina segunda. Ati ki ngai azo kanisa na za mukolo na yebi. Mi de show eli pensando ko so mai vela ku mwenzi. Nda kuya tata na yo yango. Na kaza ti sopa yebi. Bande na zo mona te sika na zo. Oya, e ya solo na zo mona te. Na zo mona noir moko na misu. Lobi kona banda oye saba papa na nzela ya montagne. Nabi molili moko na kuta na kaembe. Mutu atinga omoni ndako ya tata na yango. Ola kasa tusopa na yebite nga sikona bani ko kende boy me ya sali nga msapi boy nazo mona te nazo mona noir na ke ko beta nda ku moko na bibo yebi na nda ku ya papa chimuna Muto abimi. Aza papa wa ansenya moko bazaga na ye poste moko da ye. Papa na nchungoma. Alobi eh. Toke na tika yo. Face a face. Na beti awa ndako ya papa na ngaye. Na zo mona te. Balobi soki misu na yo. Eza lumière. E a luz. O komisi yango molili. Mutu ye moko azo komisa yango molili. Balobi bana o calculer grandeur ya molili. Ola commence a faire ka o grandeur da Mutu azaga na ya pasi kino o kufaza bien. Koleka mutu oyo azala ki bien. Malamu na kufa na ngai kaka. Kasi, eza bongo ti? Malamu na sala nini? Soki te ba oseka ngai. Muto oseka yo azate. Yo moko komisi misu na yo. L'œil, c'est l'Esprit de Dieu qui veille sur l'homme. Et loko oyo oyo wana. Lumière wana ozoka lisu. Eh, lisu na nzambe. Eza kati na ngai. Balobi, c'est l'Esprit de Dieu qui veille sur l'homme. Oye kengela ka yo wana. Yango ne lisu. Yango lisu ya nzambe. Oye penetra kino na kati. Ebi makanyisi na yo, pasi na yo, minyoko na yo. Yango ne veya ka sur yo. Égale la souveraineté de Dieu qui consiste dans le contrôle humain.
humain. Dans le contrôle humain. Bon Zambé, oh balobi bon Zambé. Nzambe aza soberan. Musala na ye ko contrôler vie humaine. Bandeko. Ezana ndenge ya mabete. Adam oza wapi? Mwana oke wapi? Kayen alobi ba boma te, nanya ko boma yo na ko contrôler yo. Agar d'où vient-il et où va-t-il? Musala ya Nzambe za ko contrôler. Nanzela nini ya Saint-Esprit. Mais moutou alingi ko rendre Saint-Esprit ténèbre. La souveraineté de Dieu qui consiste dans le contrôle humain. Moussala Nzambe Yangwan. Eh, Nanya Bimi. Nanya Zana Katiandako. Yahvé, l'ange de l'éternel, qui campe autour de ceux qui les craignent et il les arrache au danger. Moussala Nayeko contrôlé. Moussala Nayeko contrôlé. Oh, kouta, moi, na balouki, abalouki. Eh, résumé, na koti. Moi, na ou yalinga ki abambana. Eza yote. Oh, amen, église. Eza yote. Mkolo msusu mwana espérance abambani ya bébé. Na ajou 3 mois sungini. Nzamba yebisingai. Na butwa yebisingo bangate. Soki mwana akwei. Azo kembisa mutu. Oh, amen. Alors, bien sûr, moi, je suis un peu plus jeune. Je suis un peu plus jeune. Je suis un peu plus jeune. Je suis un contrôle. Je suis un peu contrôlé. Je suis un peu plus jeune. Mais je contrôlé. Je suis un peu plus jeune. Je suis un peu na lingi na ngaite. Nul ne peut servir d'un maître. Na conclusion. Moutou a transformé. Nul ne peut servir d'un maître. Car où il haïra l'un et aimera l'autre. Où il s'attachera à l'un et méprisera l'autre. Vous ne pouvez servir Dieu et maman. Nzambe nambongo. C'est pourquoi je vous dis, ne vous inquiétez pas de votre vie, ni de ce que vous mangerez, ni de votre corps, de ce que vous serez vêtu. La vie n'est-elle pas plus que la nourriture? Et le corps plus que les vêtements? Komi tungi sanyon so nzambe alobaki bon. Bona nini. Batu balinga kozala transformé te. Inquiétude. Na minute oyo batu bazana bango bien. So to komi décembre la. Pona nini bobomba kabilamba na bino te ya kala po bola ta décembre wa nezoya. Akela Europa po wa diga e vestir no décembre. Pona nini bobomba ka yango te. Na ba sapato na bino. Bon calçado tênis boa. Bolati bosilisi yango. Vamos vestir a cabal. Sapatu ya sika. Quero calçado novo. Balo bien inquiétude yango esala kete muto a kosa ki kozala transformé. Azonga lisusu na etana ye. Quero transformado mais bom. Ah, wa bona ne ko yinda mabe. Aqui. Novo ano va piorar. Ancora grazie. Wo gena komela, gena komela. Na suete yo. Wo gena komela. Ténèbres égale manque de contrôle du mouvement de l'esprit qui est en toi. Molili, inquiétude. Ténèbres, il y a quand même des inquiétudes. Nagola tani, nagola, nagoli ani, nagomelanine. Nalini nazala nambongo. Molili et koti. Komi tungi sanyon sou eme mara molili. Soi molili e ye, pole salini ne. Bon, mona moye za molili e ye. Te, il faut moye salani ne. E ke ne po molili. Lokolo lingi tenebre. Pole sengeli e ke. Le tenebre. Ezali mank. De contrôle du mouvement de l'esprit qui est en toi. Soyo mouto azo contrôle mouvement ya esprit te. Est-ce que mon lit, mon Saint-Esprit na zana ye? Ou bien akomi na ye triste? Ou bien akeyi na ye?
ténèbres ezali manque à contrôler mouvement esprit oh na loba na loba te oh na sala na sala te nzelo na kende na kende te muto aza rempli na saint esprit muto aza transformé couverture ya saint esprit elatié aza obligé ko sala contrôle eh pardon oh biso to loba raté eh merci oh biso to kenda raté ce qui osana mouvement ya contrôle esprit oh aza kati na yo mukolo moko te molili na vie na yo tango finaka yo ye barate tango yi baro ye barate tango yi na ye barate tango sa gindumba ye barate de molili ekoti soko zo contrôler mouvement ya esprit te vie na yo molili si tu marches dans la crainte de l'Éternel Genèse 6:14 fais-toi une arche de bois de gopher. Tu disposeras cette arche en cellule. Major profession bana otuna yango. Genèse 6:14. Soki otamboli na bobangi ya Nzambe. Fais-toi une arche de bois de gopher. Lokola ya za Nzambe ya za nzete. Akoyebisa sala arche ya nzete. Yoko banda ya mabende ko peso mbongo epa ba jister baniko. Awa balobi kende sala na yo ya banzete. Tu disposeras cette arche en cellule lokata yango. Ba chambre, et tu l'enduiras de poids en dedans et en dehors. Au côté, ba poids, ba biloko yo, et go conserver, poète, maille kotate. Boyo kape malilite. Égale orientation. Si marche dans la crainte de l'Éternel. Oh, ba lobi, c'est que doit tout homme. Doit faire tout homme. Mutu nyon se loko kosala. Yako banga nzambe, kotambo la selon mibeko. Mutu yazo banga nzambe. Nzambe yako pesa yo orientation. Okosala ndenge nini ata mbonge ezoya. Ata kufa ezoya. Tala yeloko kosala zwa nzete. Okosala yango boye boye. Nzete eza yeloko negligeable. Kutu batu msusu malamu li bende ya niko. Koleka mabaya. Memba toba yebi. Soki na zoto nganda kuna Outou ma baye ande. Genèse 7:16. Puis l'Éternel ferma la porte sur lui. Okokota. Nzambe a gokanga porte. Fongole epai na ye. Pour moutou akota. Asimba yo. Ego yinda mabe. Verset 17. Le déluge fit 40 jours sur la terre. Wana ba toramba mai. 40 jours. Me yo lokolo ozana kati yanzete. O bangite. Les eaux crirent sous les vers l'arche. Mai e koli e bandiko mata. E bandiko tombo la arche. Prophétie mkolo wana yango wana. Les eaux crirent sous les vers. Moutou yazo banga nzambe. Nzambe zana yeloko ko sala ye. Et elle s'éleva au-dessus de la terre. Arche, bani ko tombo ama. Ezali suna mabelete. Au-dessus de la terre. Les eaux grossirent. Maye komi lisusu ebele. Et sa crire. Et collier comme il souffre et banu tombe à ma. Ça crie beaucoup sur la terre. Et l'arche flotta sur la surface des eaux. Balobi, ce que moto a transformé, nanzete. Ata maye zandengeni. Awo flotte. Message yango wana. Oh amen. Il faut oser la nzambe pour ba orienter. Et nzete flotaka. Nzete na mai. Et flotaka. Mais ce qui osa li bende. O dinda. Pour bima il faut nzete. Bois égale flotter. La transformation en bois égale être transporté par. Et wow, c'est transformé et transporté par trois points. Trois points. Entre parenthèses, oh. Mai. Ce qui a changé au commun, c'est comme il constate, maille au même aïeux, au tombola. Ou en arche et tambolite.
yo lukela yango ba nze ba makolo bose ba be kula ima ushpesh oyo o mema yango nde ni o mema yango nde ni bole boko nzete mpao likolo ya mai e bana ko lukana nya ko mema yango bongo mai msala na ngo ya ba malu trabaje ese do beta maboko Nina boyo kide escalier bazotonga. De vita ka koloba lobby lendi nzambe sokiza sungi escalier. Eh ujuta ma escada que vão começar. What report? Ah, wa bapasoli. Toza automatise deja mabende. Bakombo kuto yobunga tena bilongi. Biso toza. No tama ki. Le pia pesa kia ye. Le prix de. Bakaboli yango. Dividera. 4 personnes 91200 combien? 205. Hein? 205. 255. Oyo 50 kwanza, 5 kwanza. 50. Wana ya pembe wana eza 50 kwanza. Eza. Ah. Non. 91000. Divisé par 4. 91000. Les pia lobi na kufa. Bazo cobrar monyon sur mbinzo na lia. Tan cobrar todo dia de cada tudo comigo. Vendredi aya aqui na ngo. Sexta-feira ele trouxe. É? O mano go tuna nanya go tombola arsha mnene mnene boy. Você pergunta. Ya yo libende ba go luka nanya go tombola yo. Você que eu tô. Me soge zanzete. Mas é um pau. Nanya beti simbule. Oya lobi ba sala arsha nanye. Oya sala montagne nanye. Oh, amen. Arce est obligé au colata makolo. Hola, Arce, obrigado, Deus peixe. Les pio, mano, olha um bom odimo, pesa gaté. Batiga, eu não não tenho. Eu sim bate. Só que olha 50. Se tu comer 50, foi combien? Pour pesa 91, 250. Toko bete la ndeko ma boko. Est-ce que vous avez un bon bambon? Major a fait ça, il y a tout. Papa, combien? Bon, moi, j'ai été sungi, maman. Papa, je suis allé à qui? Quand je suis sungi, je suis allé. Contribution. Bino bon contribuer à la tigala. Vous êtes obligé. Il faut que ça l'aise été. Na mai nzambe mtu asala yango. Ego pore yo. Oh amen. Kotika la libende te. Tozo kende. Zale la awa, eza entretien. Ba opesa yo sije entretien. Etre transporté par, entre parenthèses, oh. Mai ego pore yo, so ki yo change na nzete. Etre transporté sur. C'est transportado sobre. Deutéronome 32, verset 11 à 12. Nzambe a mema bango sur les ailes de l'aigle. La mape, a go mema yo. A longoli yo awa. Deutéronome 32, verset 11 à 12. Ba go mema yo li kolo ya mai, ba go mema yo na mapapu ya aigle. O te retrouve yo pe kuna. Nani a memingai? Nzambe. Na 12, ba lobi l'éternel seul conduit son peuple. Oh, amen, église. Ce que te transforme na bon Nzambe. O luka te nani a go dirige ngai? Nani a go mema ngai? L'éternel seul conduit son peuple. Ce que o komi a ye. O conduire yo. A tapene ya kufa kozala na ye. Oh, amen. Somme 23 est le bibongo. A o conduire yo. Ata oza Jocelyne. A lobi mama tika ngai. Ata Jocelyne. Nzamba o conduire ye. Oh, a sala ka exception ya batute o. Ba nyoso ba lokako simba ata ko tatone. Atika mutu te. Adia mutute. L'Éternel seul conduit son peuple. Non, il a conduit Zagayo, on a l'élisagayo, nanyo.
Bye fasa bango yango. Awa nzambe ne azo conduire bango. Est-ce que eza bongo? Bongo nyo bagena ko fongola ye nzamba lobaki. Kindo kina bango eza ya matiti. Yango balota ka bazana zamba. Na moni banzete. Yango nde kindo kina bango. Eza ya banzete. Edukapin. Il faut que ça la transforme. Pour nous en conduire. So, batumi balaye au simbate. Ok, Dieu étranger. Nous en sommes sous ce tétan ou babiki sa yo. Bamona li kambona yo, bakangola yo. Nous en sommes étrangers, mon côté azalaka. Non, vu Dieu étrange. Il vous a fait sucer le miel du rocher. La crème des vaches et le lait des brebis. Yé kaka po choupar qui font nzambe kaka. Yango la prophétie. Transformation à bois. Et transformation en pau. Égal tirer la conclusion. Égal tirer la conclusion. Et là, qui c'est la conclusion à morning guy. En tout cas, il faut nous la transformer. Ceux qui ont eu conclusion, ceux qui ont moni à table, ils ont eu la pour la changer, il faut qu'on tire conclusion. En tout cas, c'est vrai. Il y a un Ligue 23, 29, Balobi, et les stériles. Basio, Mélissi, n'a pas ngoté. Les mamelles qui n'ont pas allaité, Basala. Et, je voulais prophétie. Ponanine, vous allez transformer en bois. Pour que vous va se transformer. Ce qui ont tiré conclusion était à solo. Si tout tira conclusion. Nzambe ne azali Seigneur. Na Ligue 29 23 29. Balobi, Yesu alobi esengo na mabele oyo emelicité. Jésus dit bienaventurado. Po bato ba melisi ba luka nanya ko montagne ezipangai esengo na mabele o melisi te era kisi ezana muto o melisa bango boya gofero oyo bazo yebisa noé na definition ba lobi ezali parti ya zoologie ya science zoologie oyo ezo talisa ba mamifere ya ombo zo ka bateya ki biso mukolo wana esengo na muto oyo amelisi libele te awa bazo talisa science oyo talisa ka banyamo ba melisaka bazo talisa biso c'est Dieu qui a l'être nzambe nde amelisaka mene esengo na muto oyo amelisi na ye te po nzambe azali bele ye moko ye amelisaka yango balobi il vous a fait sucer le miel du rocher nzambe ye moko azali bele bomoni mwana abotami mama na ye akufi Nanye, nanye ko melisa mwana. Bongo nzambe msala na ye. Nanye melisa ka ye. Wana ketia ko lela, mama na ye abota mwana akufi. Amona ye na misu pete. Akufi, akufeli kana mbetu ya maternité. Me mwana wana ketia, za ubi anzate. A coquille bana 5. Nanya melisaka eh. Yo le va te 5 ngati na melisa yo. Ezala muto melisaka. Se inga na boti si yote, biloba yogite. Se ona tipe na sen. Namo. La montagne. Ezali ou bien zate? Ezali. Yo, zala transformer, zala moutou, comment on a eu convertir déjà? Déjà transformé. Avo melissa yo, avo zipa yo,
Akosala o ya koyo sala yo. La vie de l'homme égale flotter. Et la question qui vous a transformé. Soki nzamba bani ko pesa yo libele. Vie à mutuana. Oya milaka libele ya nzambe. Musala na yeko flotter na ko flotter. Pona nini kasi o dindaka kaka. Genèse 16 verset 13. Yo ka vie ya batu oyo baza transformé. Qui sont transformés. Et Ata El Roy, le nom de l'Éternel qui m'a parlé. Ai-je rien vu ici? Après qu'il m'a vu. Et là, qui se pose à mon avis, il faut se laisser voir. Égal, se laisser voir. Awa, gare. Babenganiye. Et si vous avez une banité. L'Égypte, monsieur, a besoin de la zone de mon amour. Ah ouais, si vous avez comme une évité, n'a qu'une de voir. Sarah, y'a benganinga. Pour nous, y'a esclave. Na o kende wapi? Onde kivo? Aye bite azo kende wapi? Ela non sabia onde. Oto ya azo lela. Ya ya shorana. Aga. Aga. Servante ya Sarai. Onde serva? O uti wapi? Onde Sarai? Mutu trouble na zo mona ozo kokate. Bongo ke wapi? Onde Dubai? Na zo ki mama bengani nga epa maîtresse. Zonga kende ko mikitisa. Ola. Yoka ye. Zoka luka kananya ko zongisa ye. Afina ta fa prekura. Eh, na mona ki mutu te. Nzoka nzamba mona kina. Oh, amen. Ce qui vous a transformé, ba mona yo. Se laisser voir. Ba mona yo. Yo kede te mona ngai. Bazo mona pasi na yo. Ozana yo na problème na saraite. Yende a bengani yo. Kuna ozo kende. Nzamba ko mona yo. Yo monaka. Mais mon inga lobi na mona ki mutute. Mais nzamba mon inga. Nini le kaka na vie na yo yango vie à souffrance. Yo mona ka avant. Na mobali yo mto mona kaye. Oye bi batu ya mikuse na ya minene. Na basi yo mto mona abango. Musala oye bi ko distingue ya mukene ya minene. Te na monde ya transformation. Il faut miti ka ba mona. Oh amen église. Il faut ba mona yo. Il faut ba mona yo. Tango balobi escalier. Na kuzu na bengi bawana. Est-ce que ça vrai? Ezanzambe. Musuzu alobi ngai mkola jibina ndo nzambe mona ngai. Yakisi nzamba moninga. Musuzu alobi ngai nzamba tali sakinga alobi na peso friend pona shiji. Eza yangoyo. Ela tika ba mona yo. Soki ba moni yo. Eza na yeloko bazo sala. Oh. Et ça, je suis déjà monnier, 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 déjà Genèse 21, 15. Quand l'eau de la criche fut épuisée, Abraham a pesé Agar Mai. Abraham deu água na Agar. Amélie, c'est moi, Nessili. Elle laissa l'enfant sous des arbrisseaux, n'a c'est à Banzete, Amiki. Bon, vous avez une montagne, vous voyez. Transformation, Nzamba Zalagana. Dieu est ici, no campi. Nzamba Zotali, sa différence. Dieu est à mon stade différent. Moi, je suis au temps comme la détresse. Amoulé, quand je suis connu. Malam, Ngamo, on a zalé la kuna. Eh bon, au stade. Mais les Kambo, ils ont les sangai. Il faut zalé la wapi. Nase ya banzete wana. Yepe ake msikate. Bible lobi. Ela la s'asseoir vis-à-vis de lui. Tango na tie problème na ngana se ya banzete. Mwana na ngapo alingia kufa. Umeo filu ker morrer.
na wazala msika te misu na nga kaka isika problem na nga ezali ele leva la voix azo lela me misu na se anzete ele pleura. Dieu entendit la voix de l'enfant. Dieu appela Agar. Kati Agar, Agar, likambo nini? Agar, kwale okutu. Nzambe ayoki Agar te avani libanda ya banzete. Agar azwi stratégie, azwi mwana tie na se ya nzete. Agar tomo ma stratégie. Ngai moko nazalela awo. Nzambe ayoki kri Agar te. Nzambe ayoki kri ya mwana. Me nde abengi Agar kolo problème. Oh. Voilà le message, hein. Na tie problème na séance été. Na na oké na msinga na ngote. Misu na nga esika problème ezali. Nzambe amoni problème. Ayoki mongongo ya problème. Nde abengi muto oyo atiaki problème. Oza wapi kasi? Ba peso solution, ba pesa na mwana. Yaka. Telema. Mai yango. Pesa mwana na yo. Me yote. Oza msika. Ozwi problème o tie na séance été. Mais yo kei. Yoga Genèse 15. Asili sina ngai. So yo kende lokola o etali yo. Genèse 15. Abraham alobi. Nako yeba ndenge nini ete yo kozala na ngai. Comme que vous savez qui touche dans la commune. Nzamba lobi na ye verset 1 qui non na suka. Nazota en verset 9. Et l'Éternel lui dit, prends une génisse de 3 ans, une chèvre de 3 ans, un bélier de 3 ans, une tourterelle et une jeune colombe. Abraham prit tous ces animaux, les coupa par les milliers et mit chaque morceau l'un vis-à-vis de l'autre. Mais il ne partagea point les oiseaux. Les oiseaux de proie s'abattirent sur les cadavres et Abraham les chassa. Au coucher du soleil, un profond sommeil tomba sur Abraham. Et voici une frayeur et une grande obscurité vinrent l'assaillir. Et l'Éternel dit à Abraham, sache que tes descendants seront étrangers dans un pays qui ne sera point à eux. Et ils seront asservis et on les opprimera pendant 40 ans. Awa, bazo talisa. Yo muto za na problème, oza transformé en bois ya solo. Mais ceux qui batindi yo, ozo ka problème o tie yo ke musika. Awa nzamba lobi na Abraham pesa offrande. Pona yebisa yo ndenge nini libota na yo za na munene. Ndenge nini histoire ya libota na yo. Azwi offrande a pesi. Avant de li yango vis-à-vis. Mais yote, si vous avez un problème, de pouvez payer votre offrande et pas maman Florence. Maman a payé votre offrande dans la maison, vous avez un côté. Awa, balobi bandeke. Oye, baliaga misuni. Bazai kokwe ya likolo offrande, offrande ya nzam. Me ye mon kolo kola azaki vis-à-vis. Misala na ye. Oh. Kola ndinga. Amen. Pesa na ye offrande, me ye mon kolo zale la msika. Vis-à-vis na problème na yo. Yo pesa ngo offrande nga na olia te. O pesa nga na banoko kaba yango awa. O pesa nga soki na zwa nyongo na futi yango. Problème ngo benga na banyama ezanga ite. Oya zo luka bénédiction ezayo. Ko benga na ezanga ai. Il faut nous embagrer pour nous mettre en embasui. Mais si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de vis-à-vis. Vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de entretien, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez un peu akangola dudu na misu na bino. Moi si ya Salomon akimi na ye eglise po azaye kokonda. Ye wana kwa mnena alegili susu mama Florence depu ya tika ye. Tele manani. Pomoni ye. Akima akina ye, vanda na ye mama.
bakangola nga nzela nzela il faut que la vis à vis hein na nzete il faut vis à vis tinda kaka offrande ya kotinda kobanga te j'ai entendu la voix de l'enfant dans les lieux où il est. Et si je suis à Aza, mais si je maman, je suis à Kinda. Jette ton pain sur la face des eaux. Maï. Transformation. Nanzete. Pour flotter maï. Jette ton pain sur la face des eaux. Portugais l'obinine, botan à portugais. Botan à lingala. Verset 1. Ecclésiaste 11. 1. Vous allez transformer Nanzete pour ce qui est le qui n'a maï au flotter. Vous allez transformer en pao et pao. Si vous êtes passé par la java. Ah, vous allez pêcher Nanzete, le col à lipa. Jette ton pain sur la face des eaux, car avec le temps tu les retrouveras. Et là, qui sait, ok, ne va flotter, qu'on flotte. Il y en a comme un zété, il y en a comme un appelipa. Ecclésiaste. Portugais, tanga. Levanta, papa. Lança o teu pão sobre as águas, porque depois de muitos dias o acharás. Après, pensa yango. Reparte com sete e ainda até com oito, porque não sabes que mal haverá sobre a terra. Toquei. Lingala. Sale lá bom mengo na yo. Bomo sima ya mikolo kokoki kozwa tomba na yango. Tiambongo na yo na makambo ebele po oyebite ba pasi nini ekoki koya na moto. Tokobeta maboko Litanga wana toyo. Wana. Sale la bomengo na yo. Bongo sima ya mikolo kokoki kozwa kozwa litomba na yango. Yango batangi kuna. Hein? Kuna te wana de. Wana de. Balobi koza la transformer. Ah ouais, siko balobi bien. Koza la transformer na nzete pour flotter. Ah balobi te lipande. Soyo balobi bongo. Oza na lipara yo. Baka yango likolo ya mai. Eko flotter, flotter, flotter. Mukole zali okuta yango. Yango kute. Soyo baki yango na mai. Après au moni batu 7. Bazo kele la sala bango nini. Alobi soki 7 baza muke. Ata combien? Hein? Pour yébite. Hein? Pour yébite. En tout cas, il faut nous commencer. Nani alinga koma nzete? Nani alinga koma lipa? Nani alinga koma lipa eba na oflote? Loba mene na bake ya jubile. Ya solo? Nzamba limboli yango. Amen. Hein? E fongwa mi. Bafongoli yango na penyele. Abril yango na penyele. Zambe malamu. Zambe malamu. Zambe malamu. Malamu. Zambe malamu.